Bienvenue sur votre site InfoPlus, Ezabongo Peggy Titan, le parallélo de la presse, Nena Ipsakibino, de retour déjà ici à Kinshasa. Et j'étais là déjà dans séjour dans la province à Kouilo, sur Bomonaki, comment on était allé accompagner l'honorable Paka Basilele. Qui vraiment qu'on s'enrôlait na fief naïe na village naïe Bulungu. Et déjà là je suis déjà à Kinshasa. D'abord sans commencer, je vais d'abord remercier tous ces gens là au bazo soutenir Bisso de part et d'autre. Namoniwana Sarah Baïka. Donc vraiment merci à toi. Nenge vraiment ozo CCT Yakota l'info plus. Nabo sanité Babimboli. Hein? Mon vieux Babimboli, agence Badem depuis la Belgique. Vraiment c'était bien. Ça s'est très bien passé et maintenant je suis à Kin pour bandela bino susu bana Kin bana le monde entier ndenge bolinga ke Peggy Titan toujours na cadre ya découverte nanga ndenge toujours na tambola et pour na monopoliser parole te lelo vraiment nazo yambela bino hein Pichu ye aza mystique Pichu donc ye aza mystique Pichu Kuchende Yogo donc non, il n'a pas découvrir rien parce que Azana voix moko, c'est un peu rare lelo na musique nabiso, ba voix surtout ya ba star nabiso to yebaka lokola ba vie Pepe Kale, ba vie Dido Yongo, ba vie belé et lelo Pichu Kuchenge tozo yambaye aina nostalgie parce que so botali vie Dido Yongo parmi bibliothèque ya musique nabiso. Et le vieux là, Aza vraiment. Et Toyebi Kebalo, la moine, Naeba Embaka. Et aussi son frère encore, Itsu Pichu. Zalaki, malgré notre orchestre. Mais l'élo de retour à Kinshasa. Et dans cadre à découverte, aujourd'hui, on va le recevoir ici dans InfoPlus. Boyo Kaka à découverte, donc beaux à l'attentif. Déjà dans le ça y est. Bonjour Pichu. Bonjour Peggy Titan, les journalistes intelligents. Déjà à Kinshasa? Oui, longtemps déjà. Vous mettez dans Kinshasa, bon, on a un découvrir, hein, comme site internet InfoPlus. Donc on va découvrir, on va recherche avec Peggy Titan, les journalistes intelligents. On va découvrir, hein, donc il faut le monde entier, faut le monde. En tout cas, parlons maintenant de toi et Pichu Kuchende Yogo. Carrière musicale naïe. Monika Robimimbo et Marie Kenga Nayebi qui aux ana bafali bama male kusa banane. Est-ce que tu peux un peu c'est un peu ça m'a briefing ce qui yo musalani donc orchestre ni ou bien carrière nayo et banda wa papa au Kenya Brazzaville. Bon carrière musicale nanga et bandi na kitambo na musique. Bon apparemment ndo se pelate hein forcément yanga moko bon comme quand ça musala nanga o nzamba tindelanga likabulanga. Fona trizango amoni simba tena ba parents na Kenya Brazzaville na beti na matiti mabe pas feignant la beti bon on ka so ko tuna kata ba mouvement ba mso bazakala ba mitema mabe amona ga oza na lumière ba kal toujours amona ki moyen c'est na kati na Kinshasa na quartier latin et pas Kofi. Il paraît qu'il y a quartier latin, on a dit quartier latin. Tu as fait combien d'années à quartier? Oh, le quartier latin à cause de la directeur na biso azaki mabe me faire ngai à Situmbo na un mouvement pour présentation na ngai me zaki trop rare ba no c'est pas na ba vrai bon après ça tenga ba mingi te watike ka ba effort nga bombe na mona ki donc o musique zo simba so ngate na vanda grâce à site InfoPlus na écoute na Peggy Titan mais na lingano ba cher internet na biso ba découvrir couleur ya voix non parce que quand on parle de ya yogo dans rara to beta Pichu Kuchenge yogo ozo comprendre de bi na biso di do yongo c'est parmi ba voix rare il y a l'élo la musique congolaise. Est-ce que dans l'ingana qui avant tout kota mamuto poursuivre les solos na biso au sala moi et loko moko boye ba pas comprendre couleur mais ça bien te boulot nga izino bangani na betela bino eloko ezanango hein nalingi otika ko tambisanga moto o tuyima haleluya mapata nzambe mafungwa ba mame mabolingo la biso kela rapoto kwela ngala yo ngala bakutu to beta mukeko wana dido yongo. Oui, il y a des deux quand mais voix qui toko bona mono dirait voix bino ndiza ya famille. Oh, donc concernant l'ensemble pour arriver dans la ligne qui m'a cassé donc ils sont dans ce cas ils vont m'a concentré même maman nga ça m'a bela yebaki papa nga yebaki donc bon je suis sur mobimba balinganga na salole papa ba no boya bon papa miso ba pouiller dans la musique
Donc meza ya lengi. Parlons maintenant Nengo Lobi que tu étais à quartier latin. Tango na quartier latin. Kofi Olomide ezaki na époque nini pe na toni. Bon quartier latin na komi le ba to sala tonton baye. Atata baye bazaka na ntena na kotsi demande nanga asitumbo azungai. Apasanga la mission mo bote le kana mission mais la micro na solo laté. Zoka soleil na Jordan tout ça. Non ba soleil kusa ba fali bana nokuta bango na quartier latin. Oui, on nokuta le bango dicap. Ah. Dicap nokuta gona pirngati. Onolo la pe okuta kai. Oui, la kuta enti na Brazzaville na beach okita na saile ba foka la leli mabembile kanga pe kisimbila bosimbangati. Ah quartier latin na voyage ngabi ataka boye. Est-ce que dans le quartier latin, là, on est au salaire là, on teste dans le quartier latin, pas venu en et là, on a salaire là, on teste dans le quartier latin. Là, tu commences à beaucoup. Tu as un répertoire là qui est plein. Hein. Tu as plein sur ce studio. Tout le monde préparer le coup la force des frappes. À cause de la cale. Bah, il y a eu quand même des misayo. On a tellement de moyens de comme tricage. Na fanda na on a nzambe dans sala musala na eta le site faux plus. Ba découvrir na ba recherche na bango avec Peggy Titan. Non tu vas focal les alangé belé. Ba focal o manga na sala vimba o mutu so azui na ye ayo kanga sa. Tozolo ba eloko yo okota na ngo epa ya Verambo. Est-ce que go beta mo s'agit na biki ba masano ba fali pupa banani bana bango na bango pe ba ina parcours na bango ndeni bayaki. Et yo siko pichuku chene. Oyaki ndenge ni na quartier là. Bon na quartier là à cause ya Willy wala ya Willy azwanga liboso ya Willy azwinga ma importance na ngai bon bika mukili ba muso balinga na ba totela moni lumière yango ebiso to mona na te bon na quartier la tele ba vocal lo zali na frappa za mutation a modifier mutation a ki mona wapi mo ya mitimo la lilita na ye nzete tabebota kama kimbarate liki asose bota jamais moi la libata yolingi ngala nyokoma bolingo eloko ya ofele nzambe mutu akile pona biso bato ya mokili sola la malutika pegitita internet. Donc c'est belé. Donc vocal wana so de talibien ezara vocal na yo. Oui, vocal nga travailler oui so muta jelo ka muta weli sa ngakati. Muta sala ngoka ezande ko na yo. Oh, ça problème te pangina nga ngabula nga to kanga na to sala moi bum moko bebe. Lenga basala kana père fils na tango bakoko na biso ba sala ka o se. Babloko wana na besoin de travailler bon monika masa akomene ba mune bo ngapela bena bokina ni wa. Tara donc Peggy Titan ba découverte na ba recherche c'était faux faux plus bon ouais tu as parlé bien que tango qui quartier latin au fond na ba masana yo et tout yaki okendoke okena au Brazzaville tango ke Brazzaville le siko lelo moni siko ke bato bo bandaki na bango bato ko ba kusa ba soleil banani bato na ebele ba évoluer et mais lelo yo pichu kuchenge ozongi Kinshasa. Est-ce que vous avez des leçons à tirer par rapport à voir les lobos accompagner les gens dans studio parce que voir aux porter moto azaki na garant nango lokola vedi de yongo eza jeté mais yo zo bimisango pe ozo yemba vraiment oza vraiment na souffle mais lelo vraiment il faut le dire oza na moi si ma par rapport à bandeko nao obo bandozaki na bango ensemble dans quartier latin. Na ça ce matin, si me retard exaté pour mon ezika raté pour la répéter. Eza bilo côté mon inspiré raté. Retard exaté bon retard nos andé ne sko yango. Vérité ali il faut plus il faut plus yango té. Oui misingati, il faut plus les ali, mon ba découverte des ali. Retard exaté ba réussite yango. Et à Brazzaville, tu étais dans quel orchestre? Matiti Mabé, président Feignan, de Koufa, Zalaka, ouais. Baninga nanga. Bon, Gablo Kouana, Soyo qui n'a qu'à Rwanda, n'a posé à Naker, avec leader Nabiso Yagi à l'Ekodi. Bon, nous avons combien d'années n'a pas mis? Oui, na Oumelaki, Mingi, n'a que des ponts noirs. Et la Kenya n'a que des ponts noirs, ou de découverte, même aussi na ponts noirs, Baïbinga. Mais ça découverte il faut plus avec Peggy Titan. Ça coûte cher pour vision na yo sur Babi Mboli depuis la Belgique, Azotala,
Mama Iguette Pemba azotala yo motema ya Martyr Wilu bazotala yo Dina Kabemba 30 giga la meilleure femme du monde bazotala yo et maintenant le loyo oyena Kinshasa vision na ezanini oza na besoin o exploiter voix na yo oyo eza un peu rare oza na besoin na ngote vision na yo ezanini puis qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas monter au salle orchestre par exemple, ou bien au salle la carrière solo, ou bien au quoi accompagner Batou. Je sais pas, vision dans les années, dans les cher internet, bateau bazota la biso, idée parce que voix déjà na sur et pâté bas. Bon, vision dans les alliés dans salle orchestre était bon. Koko tape pas mutute. Koko tape mutu na koko so na kuta na orchestre za manonga na koko tape na boye na ko tambola na moni bakali leki trop. Bon, grâce à faut plus na ba redécouvrir nga on a besoin ngai. En coup on faut plus ba kozwa ngai to travailler to sala musala ali studio benga nga to travailler na ko chama mongo. Le ban en vision na yo, vision na ndingo ye Kinshasa, qu'est-ce que tu vas faire? On a besoin d'intégrer orchestre ou bien on a besoin d'accompagner Batou pona selon niveau na yo, selon expérience aux ana. On a besoin ngai ezaleki na on a besoin ba producteur ba romo na yo. Baluka basala moi soit eloko moko boye pona par rapport ya vena biso di doyongo ou bien yemba ba nostalgie ou bien on sale eloko mondo il faut la bref c'est un producteur azali aye to travailler ba nostalgie on ça la bien ils ont compris avec kilo là trouver un aide au travail to comme mungu et ça moi lengi moko boye na kata musique comme on a lola non bosolo là bon na lola to solo na brasa les ba voyage na Brazzaville ba kutanga na beach na ngo sala ba vocal abinga bambila ba zunga itara étranger na mboka batu lola ko tabite botika nini. Bon. Est-ce que vous sort à Lola musique par rapport à père Nabino Oazali, le quoi idéal Nabino par rapport à voir Nabino Mtu, bo héritier mais oui sort à Lola Lelo tozo monate et le côté mais aza tozo mona Lelo bana ya ba artiste misusu Lelo bazo populise pe bazo kendepe mais Lola Lelo tozo mona par rapport Bino Lelo par rapport nenge bozabma il fallait bozala pe à la une mais bozo botika moi sima est-ce que sort ya ndeko na oyebi bon eza muto dans la vie na ye zo baninga zo tambola na responsabilité na ye bon nga vraiment na problème muto te eloko na lingaka na zambe na liboso bon écossainement na mviarati le na za na des orchestres oma nzambe mbatsenga likabwa na ka fona beta quartier latin ou bien zaiko mozara déjà un quartier latin mais quand tu es dans travailler faut travailler le studio côté on nous en a un mouvement les baos le moi pour moi besoin d'œuvre au quartier latin zaiko surtout zaiko pour la papa na je sar ils allaient bien mal donc ba découverte na yo wana ba mayele wana na mona ba tozo mba kuna bazo koma na zaiko te ba ko matin à part yemo quand sur yembino sentir zaiko mais ça souté bon zaiko ça ngona ba sebel ba nini on a chef mo ka cacha zaiko ça ka tikala ka je sar yemo moi ça qui na mouvement à ça la boulot papa ça la qui bon na habité on t'entend na travail na hein moi les motos abimité ba mon etinate mais na découverte il y a un faux plus avec petit temps les journalistes nzambe intelligent au moins to moninga découvrir nga monde entier na zoloba bana mikili monde entier bo découvrir ngai pichu kutsendeye yo donc na ma solo ve mes alliés ko palola bon na minga ko baté opesa moi message moko oyo bateau bako capter ne ba monyo a na kati info plus bayoki par rapport à parcours na ondengo lobaki ndengo bandaki ba masolo lelo zo mona ba massa na yo ba fali pour pas déjà bazo populser kuchengo zongili su Kinshasa message nini to komi na suka opesa message na ba téléspectateurs na ba cher internaute bateau ba rolanda na ba o ba yebi ba kozwa libaku ba retenir nini ndenge ba monyo na info plus hein yo bika rabat balinga ba zwa pe loro moko boye ba monyo parce que ba yo qui voit ba sentir merci koyo et loro nini message nini ozanango par rapport à pense que to type ça au micro oyemba sikoyo na linga ko pesa na message bon message nanga ezali message nanga ezali na batu na ngai yo ba ko sepela nanga na o ba sepeli nanga déjà on est besoin nanga na kate faux plus grâce faux plus hein grâce faux plus nanga mun ba sortir ezali mun ba découverte ba ça des lengi message nanga ezali na ça na besoin boulot so on soutenir ngai ye to travailler to sala musala na ça ele musala ka produire bien au ministère de la culture et des arts na biso ba mona ma oui en tout cas nous sommes au Congo baza to ça na batu
ya malonga bon message nanga ezalima ya minga koloba te possibilité nde eza te omoni possibilité soki ezalaki mbenga mongo na kota studio na sala libumulanga mbe avec site il faut plus avec DG Lukman cordon Moustapha Malembe donc naza sûr donc par nous ça réussite bon na minga koloba te na ma minga koloba te fona ko katela ngana musala mingi ke koloba yembana ah Peggy, na palola kaka non a besoin nango. Palola. Oh yoki ya muke. Palola. Peggy. Na sala nini bolingwele kinga nzoto. Na pesa nzoto na moto aina nga kala. Na kolanda yo pona linga kayo tika baloba ekoswa ngaite. Mingi te batika na posa te. So libre ko tondi mu ke yo ko baye. Ça va, pèse moi ba dédicace na yo, moi ba dédicace. Dédicace na nga vraiment ezali kaka. C'est faux, hein? Avec DG Lukman, Cordon Moustapha Malembe, journaliste Nzambe, intelligent, Peggy Titan. Donc, grâce à Il faut plus de découverte, on a un grand boulot. La découverte, c'est un pour comprendre que Congo, Mboko, Nzambata, Atala, donc, bato bazali na kata Congo ya misika ya te soko bimi o gangi yo ite kota na wenze ko somba biloko ne bandela wenze te. O somba biloko epola na kati kuna ba pomba bien ko memela bana ba osepela yango biso dozali. Na minga ko loba mate na ko loba te na ko ama loba te. Ko loba nga ya pasi. Bosani Babimboli, agence Badem na Belgique. Babimboli. Bon yeb saka bana bela Babimboli, agence Badem. Ah yo prêtre, nous avons besoin de makasi. Nous avons besoin de soutien na bani tala ba kinne dozali ga. Peut-être la Babimboli moi nostalgie avec Yogo. Il y avait Yogo. Ah Babimboli. Babimboli. Ah tala pego tumusanga hein oyo yo lukusanga na kini ba opozone ngate. Yembela ngala linga nde Babimboli nde ayoka nostalgie moko bonzembo moko boya ya vie dido yongo o batu ba mesana ngo batu bayoka kwa. Naleli ororo ngala leli yo boni okosala kanga boye o sulukia naleli ororo mwana mama tika kosala kanga boye o denewade o ngala leli yo Babimboli yango yango. Merci beaucoup, hein. C'était la Pichou Kouchene. Yogo, donc vous avez vu comment apaiser vraiment ma message naïe pe à l'obeli natina parce que à vraiment la voix qui to quoi voix naïe vraiment to monique ba musicien bazo kufa mais ba voix na bango zotikala et je dis merci beaucoup à l'équipe technique. Équipe technique Hussein Sassi, Babi caméraman Nyokola Masolo, Sarah Baïka. Faut comprendre. J'oublie pas mon cordon. Soki Naza Lelo Boye, c'est grâce à 4 soldats. Mustapha Malembe, Yaya Nakaluji Konde, Agence Badem, Babimboli depuis la Belgique. Dina Kabema, la meilleure femme du monde. Bomoni ba découverte à Boye Fo Ezalaka. Est-ce que Batou Banga qui va y ba Pichuku Chen? Banga baye ba été. Mais grâce à sa voix, Bisso Info Plus te faire découvrir Boyoki ba vérité comment a lobby que Azalaki na quartier latin a évolué à paix. Na bandeko na ba Fali Poupa ba Gibson ba nani na petit na mokolo là. Mais le lobo moni comment à s'exprimer awa na Info Plus et na lobana bato nyonso bo CCT ko s'abonner na site Oyo Info Plus. Le DG Lukman a dit que cette fois-ci, on va amener la presse congolaise dans ses normes. Bah découverte à Boifo Ezalaga. Bolingara ming ming iteka bateau yoninte. Tu vois avec sa voix, yango nemtememe l'info plus. Donc merci bateau nyonso ba Olanda biso. Merci na bateau nyonso bako pesa biso p chance. Hein? Yako sala vraiment makambo bien et merci na salon le phare plus. Le phare plus place Tozali et pas à maman Nabiso Fanny Bombembe Bopenze plutôt hein na bosanité ya yedenda hein ya denda Philomène babiso kolingo mona ya denda Philomène oye awa na espace le phare plus et pas madame Fanny au mona ye madame Yadenda Philomène.
Adam Mystique. Donc c'était là Peggy Titan. On se retrouve à la prochaine.